Irano mokuse aoyoka pasi, aotambola aotambola aoyoka pasi. Obongo Zuma, Zuma babengani ye, Zuma babengani ye. Ta motu bien carré. Wana de carré. Baresi. Bongo MK vimba vimba mpona MK vimba. E aza elongi mabe. Nasila nabondeli yo nafukami. Atanke CPI nabomi bagrade na ngai nyonso ya CPI. Yaya. Sila esika ozali Nzambe atouche motema no Sila ya kosala biso famille libota affrontement opesa contribution ya mosuni. Sila nabondeli yo pardon atanke CPI qui parle na Bianca Nzambe. Yaka yaya, yaka yaya, toa na posa toa na posa na yo. Bellevue de asasali ya musuni alongoli na sana ayi nango cinquantenaire ya tolingi tomona pardon tomona yo tomona yo baleza bakoka eloko ekoleka bino boye te boya bino bato na défi bana bino aya kolongola eloko akolela akolela Richard na poto aza te tofonga na miss amen si la fois tia combien si la moi toloba no ya ofukama loba si la fois tia combien atata 1500 1500 moke bongo moke totema nano sila tofukamele mingi sila anai na moko nabi boye asala eloko te asala eloko arata vie wana wana libata échec ya bacomédien Teresa arata vie Teresa arata vie e nani oyo bana bapasola pasola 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 Teresa bapasola pasola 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 Teresa l'échec ye l'échec ya mokolo ye kuna nga nzambe ata 10 dollars wana ndimi ta ah nango te azwa wa oyebi tata ba mwasi ba danse abengana ye kuna na nzombo na bar wana na bar wana eh eh kasi yo bato nani babengana ye oh, babengana ye bapesa ye gere ka 4 casier ya bière akoka te Teresa ye moko na komela matisa pression yo mo oyebi ye nde alinga omatisa pression Teresa yo olingaka komatisa pression bapesi yo gere bar okoki kogere te oh obenga maloko nzokonzo ya ye ya wapi yo ye te nga manoka nzongo nde ya ye mwasi ya producteur oyo ya bandalo oyebi ye te mama na ngai ye producteur oyo Teresa asinaka mpe contrat na mwana ajoue pa mama Marie Hélène. Kofi Mandomba madi balobi Bellevue Bellevue buka soso makolo wana Bellevue Bellevue buka soso makolo wana Bellevue Bellevue buka soso makolo wana Bella Bella buka soso makolo wana Bella Bella buka soso makolo wana. Oboya Gabi ya Gabi tosa pema ya Gabi oyebi ka ya Gabi akoma osala ba crise tosa pema ya Gabi oh malade ya ndeke ya Gabi ye malade ya ndeke ya Gabi ya Gabi ya Gabi okati kokata toa na posa na yo. Irano mokuse aoyoka pasi, aotambola aotambola aoyoka pasi. Obongo Zuma Zuma babengani ye, Zuma babengani ye. Ta motu bien carré. Wana de carré. Baresi. Bongo MK vimba vimba mpona MK vimba. E Aza elongi mabe mikana i namona. Non, namona moto ankuki akemba bongo te. Mwasi elongi mabe tobika dipina aotombola ye mikana emoma dipina kotima bo. Ayeni amatisi, amatisi. Akimili mbangu. Abambaye, abambaye, no. Abambaki ye, aoka epasi e. Obi chance moto aprotégeaki ye. 16 heures oxygène. Ah, ako papa otiye pa. Dipina. Mingi. Apesi yanga kanda ya moko, omoni. Babilo mosusu fo kotikaka. Awa nde eza boye, toza na opération filme Sila, filme Theresia, filme Gabriel. Wana. Komeka na Bellevue na biso te. Awa so omeki na Bellevue, tobeta nde tobeta MK. Biso tookipe te, po bino bokanisi lokola biso toza bafaible. Silence na biso, bino bokanisi lokola bino boza au-delà, nzoka biso tozalaki na biso bafaible te, vu que tobanda ozwa consigne: ne touchez pas à mes oints. Parce que Bellevue amonaki bino lokola ye aza Nzambe, bino nde boza baoints na ye. Yango bino bolobi voilà, donc faut tomanquer ye, tosalela ye. Mais nzoka boyebaki te ke aza na bato oyo soki baya, bino boya te. Ozomona awa toza na opération nde eza bongo, toyaka Opération eza moko. Boye toye, parce que trop c'est trop. Silence na biso, bomoni biso lokola toza na kati ya imbécilité. Yo MK, vraiment la logique des choses, yo ofinga madame Mwasi Bellevue. Akala mwasi aso ya poussière. Yo oyaki, omonaki Bellevue naturel. Sikoyo totya neti Sila ya nde Bellevue ayaki bongo. Aoya te. Aoya te. Sila kimi. Yo mongo likambo. Kaka lobi wana. Bongo mona yango likambo liseki Therese akota ye lokwa mondele, ondie métis. Mais bange basalaka cagnotte nde basali cagnotte ya ndako. Bana eloko te. Ezali nango ndako ya télé réalité. Bo ndako wana, ndako ya solo. Yo mana, yo mana eza bongo, oza masire. Eloko wana eza ya yaya, yaya na matala nini to azala. Na deuxième chaîne oyo napesaka ye défi, afongola ye wa oyo asomba ye na babone. Asombi babone. Aotournise. Abandi banini? Alamusi pa simise simise sinti kotoluka ye. Simise akufa kala, ye atizaka bato boye. Aolakisaki ye Bellevue akipa bato te, baoyo babanda théâtre kala. Ye moto akipa bato, azwa dendo, asala na dendo nini? Dendo. Ye moto azwa, ye moto aolamusa bato, alamusa dendo. Lelo dendo akundamaka te. Dendo abunga moko. Ah, Lovita ayaka afinga Bellevue, toswana Lovita na nini? Lelo Lovita aza Namonaki esu te. Ah, produit Porté fini. disparu. Fo mona kende eza bongo, aza mutu mabe. Zela omona simise mpe aleka na émission afinga Bellevue. Bellevue. Apo sikoyo place simise akundama, po simise edasa ayaka te, aka bapériode bo bayaka oyo nakende na tournage pa Bellevue, bapesi nga ti na après 3 jours na remarque batieli nga poison. Moto oko asimise, bakotiele poison ye. Ata na eloko te. Eh, yo Ata yo chaussure. Masonga na ndoki, tozosala Ya ye moko. réunion, tozama na réunion bandoki, tolia simise na boya. Pesa bango. Boya, eh. Amusuni mabe, musuni Na yebiso bololo. kitoko te. Azomérite te. Sate kele. Sante nkele bwaka futu balala. Ozomona bango siko baomonaki, on dirait bango nde baza au-delà. Nga naotala natali kisimbi ya Zuma, mama oyo na place moko ya Babengani ye na pasi. kobengana. Babengani ete bango Baje na bango, baje na eh. bango baoya lokola na mwa beige moko boye mpo Te, batufe oza na kati ya babaku. événement na biso ya le 29 mars. Non, Esalama. papa Richard akufi, ma événement eza Eza kaka déjà. Po totika événement na biso Biso te te. mpona matanga pa Richard te. Soki soki Tokolela bino ye comme soki il bino faut. bodécider ke o veillée mortuaire le 28, meba le 28 ya bino boya na veillée mortuaire, biso kaka ntango Le boke okunda 29. le 29 wana, Totolemi, toa na tote événement, showbiz. toa na showbiz. Po tokoki koannuler eloko wana boye te. Jamais. Na Bellevue likambo. moto abomi pa Richard. Na kamwe. Oh, botika olatisa, bolinga bolatisa Bellevue casquette moko beza ya Bellevue te. Zuma Bellevue anema Denise. Zanga nabeta olisomo. Eh. Oyeba mama Makila, père son âme. Ah oui, mama Kila no joué mingi, mama DiCaprio. Ah. Mama Kila Mama na oyo nakolela mingi. Mama Makila. Asala vers badaitu. Eh, mama Makila kenda api. Akufa. Siko ere abandaki kotourner na SB, oyebi ke abela, Sila kenda otala te. Naye kose souvenir bosalaka no die mwa télé réalité, mama émission mokenda kotala mama wana. So mama na obike mama na kende na kanda asila. Po balesa bakuku baoloba Bellevue ayaka kaka kotala bato soki deja moto akufi ou bien akomi na baetape mo boye ya suka, je sais pas moi, soki Bellevue nde afongolaka bango porte wana ya mbondo ye suka wana wana. Nsima epoli ye baketa mbondo de Paris. Na kamwe. Bango bango bato bakende otala. Soit disant Sila azala na mbongo. Mbongo. Amema mbondo ye mbondo wana ata Afrique kuna du Sud. Mbondo ye wana kuna alingi akufa. Soki okebi te, mbondo mpe akokufa mpe kaka Sila mpe aye te. Eh, akokima. Aoya te. Azwa parce que raison. po Azwa raison, ye azwaka aoya te. Raison na poto. Oh, je pars au pays. Voilà. Ye azwaka je Basali pars au likoli. pays. Basali ekoli. Ngulu. Bamemi ye likoli. Ela ngulu ti. Sila yaka. Eh. Pardon mpena Sila, nabondeli yo, nafukami. Nga mpe en tant que funa fukama. CPI, Nga mpe funa fukama. nabomi bagrade na CPI nga nyonso afukami. aki CPI. Yaya. Sila, esika ozali, Nzambe atouche motema no. Sila ya kosala biso famille libota affrontement, opesa contribution ya mosuni. Sila, nabondeli yo pardon, en tant que CPI qui parle na Bianca Zaka. Yaka yaya, yaka yaya, toa na posa. Toa na posa na po yo. Bellevue asa asali ya mosuni. Musuni. Alongoli na sana. Ayi nango cinquantenaire. Oh, ya Yesu. tolingi tomona. Tomona yo. Pardon, tomona yo. Sila, Tomona yo. baleza Yaka. bakuke, eloko ekoleka Yaka, bino ekoleka boye te. bino boye te, boya. Sila fo Bino bato aya. ba défi. Aya. Tala bino Aya awa. kolongola Moto eloko. akolela Richard Sila na fois poto tia aza combien? te. Tofonga no miss amen. Sila fois tia combien? Sila mo toloba no ya ofukama, loba Sila fois tia combien? Atata 1500. 1500 moke bongo? Ah, moke. Totema nano Sila, tofukamele mingi. Sila anai na mboko nabi boye. Asala eloko te. Asala eloko takoma nini? Akoma eloko te. Ata Ya gag. lule écriture ya lule. Nayebisa eye réclame nabi e 1500 te. 1500 ya moke te. Atiaka Mare 3000. asali transfert ya ebembe. Oyebi transfert ya ebembe, soki osali yango na mort, okofuta no kuna. Kuna. Boye Bambome awa ye. Ah, pourquoi bambomaki ye déjà? Base justifie pourquoi basali Bosu- transfert ya transfert wana ebembe. ebembe, eh. Mpe mbongo mpo mpa te cinquantenaire. Cinquantenaire. Yo Ya, ya. oyebi dépense jour wana Mais na mare heure adépense nini? combien? Eh, biso tozalaki Na wana. heure de pointe. Na heure de pointe. Heure de pointe. Tokomi 20 heures, dans 20 heures papa na biso aza deja na kati ya morgue ya cinquantenaire. Mpe batie à l'aise. Batie ye pa à l'aise. Mare asombi mpena nini, komi nango nini, tiroir wana. Ye moko. Ya Richard Ata ana akota- voisin te. Abe ako moto akota kuna te, azaka Ya ye Richard na moko. kati ya mauka boye. A voisin te, aka ye moko Abaluka ndenge alingi. azobaluka. Ombetuleki nanga Belva apesi ngai tika Oh, na Bellevue. dondwa. Merci. Wasiko na Bellevue. ndenge bawei. Na ndenge bawei. Mais Sila akimi. Ozela Sila faso bacercueil. Siko Therese ya ndenge azoloba wana, omonaki ete Arata vie wana wana libata échec ya bacomédien. Teresa arata vie. Mama. Teresa arata vie e nani oyo bana bapasola pasola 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 Teresa bapasola pasola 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 Teresa. Teresa. L'échec ye ye l'échec. Ya mokolo. Ye kundenga aza bo ata 10 $ oyo na ndimi ta. Aa nango te. Azwa wa. Oyebi tata ma mwasi ya badanse abengana ye kuna na nzombo na bar Na wana. bar wana. Eh, eh, kasi oyebaki nani? Babengana ye. Oh, babengana ye, bapesa ye gérer ka 4 casier ya bière. Akoka te. Therese ye moko na komela matisa pression. Yo mo oyebi ye nde alinga omatisa pression. Theresia, yo olingaka Kuite ebongi na ye komatisa te. Pression bapesi yo gérer bar, okoki kogérer te. Oh, obenga manoko nzokonzo ya ye. Ya wapi? Yo ye te. Nga manoko nzokonzo ya ye. Mwasi ya producteur oyo ya Bandala, oyebi ye te? Mama na ngai ye. Producteur oyo Therese na nani? Asinaka mpe contrat hein? Na mwana ajoue pa mama Marie Hélène. Yebisa yo. Akoma propreté. Yebisa Therese ya mama Makapi aza bomo ya ya suku na ye. Eh, aba Oyebaki aza ex anoko na biso te, bawelela ye na mwana kasi basalelaka. Wana uta Lwanda nani nani? Moko akufa te, Tagora. Tagora. Oncle biso nakufa te, asala. Boza mabe ya bino. Nayebisa. Po bosokola ete pwani. Kasi yango benga ye te, eyebisa yaya mama sokole, mama aza nano na bomo. Eh, mama e yango vini ekomaka boye ko. Nayebisa. Ye akoma lokola mundele. Nga na fana tala nga bometisa nde na okuwa mwinda eza te. Mwinda eza te, ma molili. Me natala motu moko ya jaune azopesa kuna ya mosika. Nani? Nanabi Nzambe nanga, mundele oyo nani? Ye. Napusana boye. Ye. Soko pusana zwa. Ye. Zwa ye plan pembeni bozela. Ya nazwa. Ya nazwa. Ensemble mwa mipanzi talisa eh natali Theresia. On dirait moto alinga akimisa bana mike. Oh kaki otoni kasonda. Kasonda ebeta gigigigi. Mubi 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 toni mufiofi. Eyowa. Uji mubi toni mufiofi. Eyowa. Kwakanaka. Eyowa. Nayebisa. Ozomona. Sikoyo pasteur iniki. Hein? Oyebi pasteur iniki? Deux uniques. Deux uniques. Eloko moko ezosala ba émission wana. Papa pasteur, soit disant oza mosali na Nzambe, okoti parmi bato oyo bazofingisa basala Nzambe. En tout cas, parmi grazwanga gros plan. Okoti parmi bato baofingisa basala Nzambe. Soit disant olobi ke eloko oyo esalamaki, bamenasaki MK. Bellevue faut aya asala video a s'excuser. Epa na ye. Papa Iniki, soit-disant dose Iniki, moi je te connais pas en tant que CPI qui parle, na yebi yo te, obimela na libulu nini. Papa Iniki, Bellevue azosenga pardon epa nani, epa na yo, parce que Bellevue aza na ba PT koleka, Bellevue pèse des tonnes. Oyeba yango, mère pèse des tonnes. Siko papa wana koma eloko te, sila abengisaka ye na ba film ya tantôt plutôt papa action na ba film apesaka kutu ata valeur te. O mokolo te papa. Obiki oza courageux papa. Ntango ofongola mbanga na yo na tala na ndenge mosala Nzambe. Na bien. Ta bino photo classaka bino ba mulongo moko na ba pasteur nani oyo. Pété, pété, pété. Pétage. Bon ya pasteur ye. Ya pasteur. Ah ba sentiment biloba loba bango eza kosenga mutu moko te pardon. Bellevue asali eloko te azosenga yango sila yango ntango bino bokangamaka Bellevue faut asenge pardon. Sila nani? Na sila na Bellevue. Nani akosenga bato pardon? Bato sila ba surnommant Bellevue lesbienne. Eloko kutu ya munene oyo olinga ko créer mpena problème parce que en dehors ya makambo Bellevue aza na vie privée, aza na ba belle famille. Siko bato no baye bakangisa eloko mwa bongo en tant que bandoki. Po bato nyonso balobela sila ba bato bakanga bango kindoki na bomwana. Yango bayaka nango na télévision. Siko pasteur okoki no ko délivrer sila te, abimisa pasho aza na ye na ndako akobeta ye magoda ofele. Afutaka mai te, afutaka courant te. Balesa, balatisa. Cagnotte. Ye basombela ke tina décalé. Ya ndenge na bango, moi, Lelo pe kolamuka na ntongo ya bien. Telle mère, telle fille. Lelo alobe, nalamuka ntongo, lelo na olia pondu. Makayabu. Olia na fufu to na kwanga? Makemba. Wasko sila osaka. Pasteur Lolendo. Papa silama na yo. Silama. Awa. Awa eleka te, moni pa Richard, azali moto ya maboke tolele na boye. Toa na passe na motema me tokolela lokwa bino boyaki na mafinga. En tout cas namoni tolela pa Richard na mafinga. Ah moto eleka te so bando sa biloko na boyebi ke te Bellevue lingaka makambo wana te. Omoni bango to bando sala ngo. Bayebi ke Bellevue lingaka makambo wana te. To ya te to mona ngo normal te toza na bino. Boye na boye ba Bellevue to ya na Sila. Ozomona biso te bato tinda Sila zalama. Biso te bato tindaka bijou na ngai nabenga Sila soso hein. Biso te bato ya na eloko wana soso libumu entonnoir libumu code. Lelo eza kaka boye. Toza na bino. Ah moto akokima aza te. Donc bo se préparer. Zuma en tant que mwana mobali oyo okima responsabilité na ki mwana mobali. Nalingi namona yo. Nalingi namona mutu nyonso oyo message yango en tant que CPI qui parle. Na lancer message. Bino nyonso bofinga Bellevue na TV. Nalingi boya. Tobengi bino boye ebele. Na cinquantenaire boye ebele. Tokotika corbillard ekei. Biso totikali. Soki bakopanza biso na Prince 24 wana. Kuna toluka ba roulage. Bakangi koto yo. Bakangi koto biso na bino na katikati. Tokaboli. Eza place moko occasion moko boye tokutanela. Parce que bino boye kofinga na matanga. Soki ba compte à rendre tofuta ngo wapi? Na matanga. Toloba matanga te. Tokoloba te ke oh, après matanga bino bozofinga, bozozela bato ya Bellevue baya korépondre bino après matanga. Jamais. Toa na bino ka boye. Bino so okimi na Bellevue na est. MK Biso toza na soko bino oza na ouest. mwasi, Yaka. sopena oza mwasi, Yaka lisusu. Tobengi yo. Yaka. Koya pamba te. Yaka na mbeli. Yaka na liboki ya mama Afrika. En tout cas. Biso famille libota tozozela yo. Tozobongisama. MK po tondimaki okoya. Yo komaka gwata. Oyo bamango balobaka mpe so balingi bapanza bango loba gwata. Nakozongiselo iyo. Toza na bino. Iyo. Makofi Gwata. Mandomba. Madi. Makofi Mandomba. Madi. Makofi Mandomba. Madi. Toza na bino. Tokolela pa Richard na Makofi Mandomba. Apparemment pa Richard azali na baintercéda bato ya maboko, baja maboko. Boko, eh. Po koma eloko ekolande na matanga boye. Ole tolele na loyembo, tolele na kojouer, mais tokolela ye na Makofi Mandomba. Madi. Makofi Mandomba. Madi. Balobi Donc, MK. Bellevue, Bellevue, MK buka talanga soso bien, c'est makolo ce wana. pays qui parle. Bellevue, MK nga na Bellevue, ozelo. buka soso makolo wana. Bellevue, Bellevue, buka soso makolo wana. Bella, Bella, buka soso makolo wana. Bella, Bella, buka soso makolo wana. Obo ya Gabi, ya Gabi tosa pema ya Gabi. Oyebi ka ya Gabi akoma osala ba crise. Tosa pema ya Gabi. Oh malade ya ndeke. Ya Gabi ye malade ya ndeke. Ya, ya Gabi. Ah, ya Gabi, ya Gabi okati. Kokata. Toi na posa na Bellevue azalaki mélanger na bato. Namoni kaka mama moko kaka boye bipepula pe avandi kaka na kati ya ba mama nyonso. Moi, par exemple, j'apprends, parce que je ne savais pas, que avant sango ya liwa eyela biso, il faut ezela non tozala présentable, il faut ezela tozala maquillé, tolata bien, pour que bato oyo bakolanda biso na matanga bazwa esika ocritiquer biso te. Ça, c'est le propos de cette dame. Au fait, tu parles pour ne rien dire parce que tu te contredis toi-même. Soki oyebi ke matanga eponaka te ndenge nini il faut kutela mutu. Tu peux pas tenir ce genre de propos. Bino ba chroniqueur, vous filmez tout et n'importe quoi. Vous ne respectez plus les moments intimes de gens. Pourquoi? Bellevue aza na droit ya koloba kondima oui ou non soki aboba filmer ye. C'est son image à elle, c'est quoi le problème? Et puis, entre nous soit dit, Bellevue angana ku te mutu alobaki ke alobaki na yo directement ko filmer te. C'est une autre personne oyo a comprenaki ba intention na yo ya mabe, alobi ke ko filmer Bella te. Siko na âge na yo, tango ozo traiter muloko ya Bellevue kubuka tout ça tout ça là, biso nyonso tout omoni image ya matanga wana na nde bake na morgue. Elle était bien. D'ailleurs quand na niveau quand na ndenge azalela ye wana na yo, y a pas match. Donc même les yeux fermés là, on va choisir Bellevue, pas toi. Pourquoi boza bato moko mitema mabe? Des personnes mesquines, même pour rien du tout, pour manifester la méchanceté na bino. Et après au final, Bellevue mutu mabe, hypocrite, aye bova na bato te. Non mais maman mukolo bo oh, se respecter, tant que tu t'es pas respecté. Qu'est-ce qui se passe? Bolingi polémique même là où il y a pas de polémique. Oyo eza sango ya liwa, écouti bato na beta, écoutez libango. Si vous ne voulez pas compatir, ne venez pas avec des intentions comme ça là. C'est ridicule au fait. Osoromoni mams, oromona boye mams akufelaki papa. Azali na état nini, ba image eza. Elle était comment? Elle était inconsolable. C'était un moment privé. Il y a même certaines personnes qui venaient dans matanga bano boye ba filmer bango pour baye kolelisa mutu et non ça la publicité. Si on vous interdit la même chose, toi tu viens ouvrir la bouche, bango nyonso kubuka kubuka. Non mais yo moko mama ndoza bongo non na la vidéo wana parce que je te connais pas. Toi tu es comment? Quand tu te regardes, quand nando la télé wana na perruque wana tout ça tout ça là, toi tu es comment? Apprenez à respecter le moment intime de gens. Ce n'est pas trop vous demander. Bino bokomi kaka so olandi mutu na matanga, il faut image ekende zonga, ekende zonga. Non mais attendez, c'est quoi? Et puis tu appelles ça faire ton travail. Toi tu connais les droits à l'image. Soki mutu aboyi ke elongi na ye mona na eloko na yo te, et que yo osali yango expressement, c'est une infraction. On peut te poursuivre en justice pour ça, les droits à l'image. On doit tout vous apprendre ou quoi? Même na matanga, kubuka, alataki bien te. Donc soki tozwi sango ya liwa, Toke no mbangu, toluki bilamba, tolati, totie ba fond de teint mpo bato bazoya kolanda biso, bamona biso présentable. Non mais arrêtez avec ça, ça c'est la folie, ce n'est plus normal. Et puis aza à l'aise, azo comparer l'incomparable, deux personnes différentes oyo bazwi bamatanga eza différent. Moko akufelaki papa na ye, elle était désespérée, dévastée, tout le monde l'a vu. Est ce que eza moment ya kojuger physique ya mutu, moment oyo mutu aza na mpasi ya liwa, akufeli mutu moko aza proche, yo ya koloba boye intel kutu soki okei omoni elamba omoni? Non mais oza mokolo. Je le dis toujours que bino nde boboma mosala ya cinéma na Congo. Bakisongisongi na bino na biloba kilwalwa nde ozosalaki bato bazala divisé. Comment les gens vont évoluer avec des types des personnes pareilles? Mama mokolo, mpo bayoki so soni, bayebi soki kofilmer te, kofilmer mutu te, aboyi. Toi, tu viens pour insulter, l'arme des faibles. Tu n'as rien à dire, tu ne sais même pas argumenter. Yo wana mbangu oyo kofinga. Congolais, faut otika kindoki, eza su normal.